Mambo Sila aza kosala. Jamais tomona comédien ou comédienne moko boye akomi te akomi film na ye tomoni artiste moko azo jouer na kati non. Lobaki musicien akoki kobengisa ba artiste comédien bake ko jouer ke oh artiste artiste musicien ko jouer na théâtre tomona nanu te. Baza bandeko na Sila, baza bandeko na nga te. Naza mpe na problème na bango te. Mais oyo basali nga oyo esali ke na risque papa na biso asilika natika mosala na nga oyo donc nakoki jamais kovandela nkombo na bango, jamais kociter nkombo na bango, plus jamais de ma vie. Lelo Sila ayeli biso Adolphe Dominguez, pourquoi pas lobi tomona Ferre Gola na kati ya SB, pourquoi pas tomona Ferre Gola na kati ya SB. Baoyo boyebi naza na deux actrice comédien, comédienne plutôt, oyo nakoki kociter bakombo na bango te na baémission na nga, nakoki kotia bafoto na bango te, kokoma na miniature na nga to na nini na nga bakombo na bango non. Voilà, bonjour et bonsoir et bonjour à tous les Babakouk, bonjour à tous les Gaulois, Gaulois et gladiateurs. Merci na Babakouk, merci na Bayetou, Bosutenaka. Dorcas Bolokoko, merci na Kolo Nzambe oyo apesi nga occasion nakutana bino mokolo lelo. Dorcas Bolokoko aza na message moko eza très important ya kopesa na bino Babakouk. Nazosala juste vidéo oyo eza ya 15 minutes ekoleka te po fona kata parce que naza pe na temps na ngai ya mosala kosala ba vidéo mosusu, mais nalingaki na faire comprendre bino Babakouk oyo bolingaka nga, ba fan tout ya Dorcas Bolokoko, Babakouk oyo bopesanga confiance, Babakouk oyo boconsidéraka nga, Babakouk oyo bomonanga te boluka boyeba. En tout cas naza na bino elongo. Message na ngai napesa na bino ezali nini? D'abord je demanderai pardon na batutu oyo na blessa na année 2021. Oyo eza première vidéo na ngai nasala, nasalaka ba vidéo ya année 2022, mais nanu nakomi naya boye te. Depuis mpe nabandi koleka na chaîne na ngai moko, elongi na ngai eza kobima, na s'excuse nanu te devant bino bafani na ngai, devant bino Babakouk. Pardon na Babakouk nyonso oyo abetisamaki libaku na 2022 mpo na ngai Dorcas Bolokoko oyo atalaki émission moko boye, nabetisaki ye libaku na 2021, nabetisaki ye libaku na mwa problème te mosusu, nafingaki to nalobaki mabe sur artiste na ye oyo yalingaka, oyo na star na ye oyo yalingaka. Nasengi bino nyonso pardon, bolimbisa, nabetisaki libaku, bolimbisa. Et puis nalingi naloba boye, Dorcas Bolokoko ya 2021 aza Dorcas Bolokoko te ya 2022. Botunanga pourquoi nalobi bongo. Dorcas Bolokoko ya 2021 soki azalaki impoli envers bino, mais na 2022 azala boye te. Je crois que toza kose comprendre. Soki na blessaki peut-être na 2021 mutu moko boye to artiste moko boye, na 2022 Dorcas Bolokoko aza na temps ya koblesser artiste wana te. Donc 2022 na nga oyo ezali année oyo ya travail, année ya mosala, année oyo ifo nasala makambo oyo nakana kosala, ifo nayamba bato oyo mpe nalukaka nayamba. Dorcas Bolokoko azali toujours Abakouk, na kotikala Abakouk. Merci beaucoup na mama Mado oyo asombelaki nga jogging ya ba Abakouk wana namonaki ya ST. Merci na yo mama, mais biso toza na hiver te, toza mpe na elanga te. Talaka moi eza makasi, soki cameraman a filme okomona moyen ya kolata yango eza te. Natambola nango nauti Lemba naya ti Bandal, moyen ya kotambola nango eza te. Donc yango moni nalati te, mais je ferai un effort ya kosala vidéo na ndako na kolata jogging wana, parce que na ndako toza na malili, na kolata yango et puis okomona jogging ndenge evandi nga. Merci na yo mama oyo okanisaki nga. Babakouk bobengi nga ebele, s'il vous plaît na kotanga bakombo na bino te parce que boza ebele, bobengi nga ebele. Merci d'abord na considération. Komona ozwi problème, oza na bato baza kosoutenir yo, bato baza kokabela yo. Wester ekomaki nzela na nga, MoneyGram ekomaki nzela na nga, Ria mwa baagence ebele ekomaki nzela na nga. En tout cas napesi bino kaka merci ya mingi. Merci na 3 mois nasali na ndako, botikaki nga te, bosoutenaki ngai moralement, physiquement, financièrement, bozalaki na nga. Na remercie bino na nyonso oyo bosalaki mpona Dorcas Bolokoko. Dorcas Bolokoko aza toujours fan ya Sila Bisalu. Dorcas Bolokoko aza toujours na obligation s'il vous plaît. Aza toujours na obligation ya ko défendre artiste na ye mais na ndenge ya malamu. C'est-à-dire que soki na 2021 nabandaki koya na ndenge ya mabe, peut-être nabandaki koya si ya seulement ba polémique, mais na 2022 eza lisusu bongo te. Na ko défendre artiste na ngai na ko peut-être kokende kosala ba micro baladeur naoyo okende peut-être ntango mosusu na njili mpo soki tobi toya na bandal bokolobaka te bandal eza commune ya sila soki bono tolobi ke toya na lemba bokolobaka eh, sila atourna mpe baémission mosusu na lemba plutôt asala banini na baalpha bokole na lemba yango ayebani na lemba naoyo okende peut-être bamatete banjili kosala bamicro baladeur toto la capacité ya artiste na biso ya, ya artiste oyo ngai nalingaka oyo nazoluka kosala makambo ya bien mpo na ye donc euh, oyo peut-être na message oyo elaki nango ya kopesa bino yango wana kobetisama mpe libaku te yo abakuka na titre oyo nga dorcas nakotia soki omoni natie titre mabe s'il vous plaît bolanda nga très bien naoloba na bino sincèrement oyo mpe makambo euti na motema na nga omoni dorcas bolokoko atie titre ya mabe ebetisa yo libaku te ebetisa yo libaku te s'il vous plaît kotia batitre na biso wana ezalaka façon ya koatire bato batala émission ezalaka façon oyo esalaka ke soki totie titre bete mosusu moto akotala nakoki kobenga yo te na bando osengo mbongo ya tout moment non nakoki kobenga yo te na banda kose lamente kaka yo totindelanga asalelanga te mais efe yo otali ngai okotiseli nga 1 dollar na yo ekosala nga dorcas bolokoko lobi nasomba kamera lobi nasomba ordinateur nasala makambo oyo bino bolingaka donc makambo nde bino bolingaka bomoni ndeti bolingaka tosala baanalyse ya bafilme na biso ya sb heure yo oza kotala video na ngai oza kokotisela nga mbongo ezopermettre ngai nafuta cameraman oyo afilmaka nga nasomba micro ya sika natya mega mpo nakotisa video ekosala mpe bien tozosala badirect bino boza koloba toza ya contact donc oyo nasengi bino kobetisama libaku na titre ya dorcas bolokoko te titre ya dorcas bolokoko ebetisa yo libaku te s'il vous plaît je crois que tose comprendre na partie wana donc to se comprendre bien bolanda ngai dorcas bolokoko nde message oyo nangaki napesa na bino epuis nalingi naloba boye baoyo boyebi naza na de euh, actrice comédien comédienne plutôt oyo nakoki kosite bakombo na bango te na baémission na nga nakoki kotia bafoto na bango te kokoma na miniature na nga to na nini na nga bakombo na bango non baoyo boyebi boyebi oyo ayebi te signale moninga ayebisa ye ke moto intel na intel oyo dorka tokoki kosite bakombo na bango te donc bango mpenza kote na ngai mpo na ngai baartiste wana mibale naza contre bango te omoni bato balingi banuire yo bato balingi ba peut-être ba mpo motu kofunda yo eza ke motu abomi yo parce que tokendaka baeglise bateyaka biso balobi soki omoni oloti soldat na ndoto seke soldat azolakisa signe ya combat to aye koboma yo ere ozomona ke motu afundi yo motu akomisi yo ntina niveau ke bokoma ni niveau molai seke alingi yo te mpe akotikalaka kolinga yo jamais yango nga dorcas nalobi boye baartiste wana mibale mpo na nga bakufa pour moi bazalaka te baexistaka te deux artistes wana ti mokolo nakokotaka se ya mabele nakotangaka bakombo na bango te nakolobelaka makambo na bango te azala mfi akufa likambo oyela ye dorcas bolokoko akosalaka analyse ata moko te mpo na bakombo na bango ti mokolo nakotika mosala oyo j'espère que babakouk bocomprendre nga très très bien botenir nga rigueur te baza bandeko eza problème te baza bandeko na mams baza bandeko na nga te wana to se comprendre baza bandeko na sila baza bandeko na nga te naza mpe na problème na bango te mais oyo basali nga oyo esali ke na riske papa na biso asilika natika mosala na nga oyo donc nakoki jamais kovandela nkombo na bango jamais kosite nkombo na bango plus jamais de ma vie plus jamais plus jamais ata babandeli mokili je peux jamais le faire wana tose comprendre nga na bino naza na droit ya kolobela baartiste comédien tout À part deux oyo nalobi mpo na nga bakufa, baexistaka te. Mais soki baza 198% wana, nakolobela bango nyonso, je vais faire d'analyse mpo na bango. Ndeti boye Pierrot, toyoki prophétie, tolandi prophète wana, na défendre Pierrot te. Pourquoi? Soki prophète wana alobi mabe, il faut na défendre Pierrot, parce que naza na problème na Pierrot te. Soki peut-être Omar Kabongo, oh nini boye, mutu asali, nakoya na kodéfendre, parce que naza problème na ye te. Cardozo, princesse et star que je salue, wana azala star na nga pa Sila, ye mpe moto alandi Sila. Grâce Luzolo, nakodéfendre bango, nakoloba mpo na bango, parce que baza ba bato baza mpe kosala fierté ya bato ya cinéma na biso, il faut na défendre. Mais des artistes wana que je cite le nom, naza na problème na bango te, mais naboyi bango na lignée na nga, naboyi bango na carrière na nga, s'il vous plaît. Je crois que nga na bino to se comprendre. Abakuk oyo aza d'accord na nga, like vidéo. Oyo aza vraiment d'accord na makambo na nga nalobi, like vidéo na nga. Oyo kotombola chaîne na nga, lokola chaîne na nga baabonné oyo baza ebele, baza babakuk. Je suis là pour défendre Sila Bisalu. Tokosala baanalyse ya théâtre, tokosala baanalyse ya film na ye. Lelo tovandi, tolamuki boye, inconscient ekoti, tomoni artiste monene, grand, s'il vous plaît, parmi les grands ya mboka na biso, Adolphe Dominguez. Mais on doit seulement dire bravo à Sila, c'est tout. Tokoloba ngo mingi te, tokoloba kaka bravo mams. Yango nde tokobetele, tobetele kaka maboko boye, parce que c'est notre fierté. Azosala makambo oyo na théâtre ezala te, eye nde koya. J'espère que toza kose comprendre ngai na bino. Mambo Sila aza kosala, jamais tomona comédien ou comédienne moko boye akomi te, akomi film na ye, tomoni artiste moko azojoue na kati. Non, lobaki musicien akoki kobengisa baartiste comédien bake kojoue ke o artiste artiste musicien akojoue na théâtre, tomona nanu te. Lelo Sila ayeli biso Adolphe Dominguez, pourquoi pas lobi tomona Ferre Gola na kati ya SB? Pourquoi pas tomona Ferre Gola na kati ya SB? To pourquoi pas lobi tomona Werrason na kati ya SB? To pourquoi pas lobi tomona les légendes Koffi Olomide na kati ya SB? Donc ngai nalimitaka Sila te, nalobaka aza courageuse, azosala oyo makambo oyo esalama te na cinéma na biso. Ata bato bokoloba, Dorcas Bolokoko aza mpona bapolémique te. Donc yo moto olandaka nga, bimisanga na polémique. So omoni bafingi Sila, kobenga nga te Dorcas yaka mpo finga mpe moto afingi Sila te. Soki nakoya, nakoya nde koteya motu wana, koretarde esili, mais korépondre ye na finga eza masu te. Donc 2021, c'est 2021, 2022, c'est 2022. Donc toza kose comprendre ngai na bino tellement bien, très très bien. Et message oyo, partage vidéo na nga oyo, like vidéo, commenter, partage vraiment, tindela baninga nyonso, bagroupe tout ya babakuko, partage. Nazala mpe na besoin, tovandi boye ta mosu na babakuki ya Kini, toza kosala analyse ya film. Peut-être babakuki ya Kini wana balingaka, peut-être bayati bakimaka polémique. Dorcas Bolokoko aza susu na bamba polémique te. Namoni bato bomoni Elise asali émission, bobengi ngai. Chacun a son opinion. Elise aza libre ya kopona artiste oyo ye alingi. Elise aza libre ya kopona artiste oyo alingi. Moto akoki koya koempêche Elise te. Soki aponi Sila, amoni ke Sila nde aza na bacatégorie peut-être oyo ye alingi, tokolobela yango te, tokocréela yango mpe polémique te. Eh, donc pour moi namoni polémique moko te. Bato baza koloba contre, peut-être bazobenganga mpona ndenge si Elise akumisaki Sila, nde baza kofinga Elise. Nga mpe te, moi je peux pas être là pour défendre peut-être yo moto te, naza ata wana te. Mais bato peut-être baza kose sentir choqué na bapropos ya Elise, bango moko nde bayebi le pourquoi bazo se sentir choqué, parce que nga nalandi émission wana au début jusqu'à la fin, namoni mabe Elise alobi te, namoni mabe moko te. Oyo alobi eza kaka vérité, as'exprime na ye clairement. Je fais un effort aussi semaine oyo kaka onayambela bino Elise yango, toyoka ye mpenza ouvertement lisusu, aloba na biso vérité pourquoi peut-être alobaki bongo. Donc j'espère que to se comprendre nga na bino babakouk. Je vous aime tellement. Je suis pour vous. Nako continuer ko défendre Mams na biso, nako continuer kolobela Mams na biso, nako tika ye te. Donc on s'inquiète te yo moto olanda nga na ndako te nde bafundaki ye peut-être mpo na sila akimi te. Nalobaka na bino sila ayeba nga, ayeba nga te je m'en fous. Parce que naliaka na mbongo ya sila te, nabikaka na mbongo ya sila te. Donc nazalaka mpe na besoin te ke un jour navanda nakanga foto na sila, sila ayeba nga eh, eh. Je suis Dorcas Bolokoko, nakotikala Dorcas Bolokoko. Donc mpo nazala boye eza nga moko nda ba parents na nga na Nzambe. Je salue mon pasteur l'apôtre Bilingandu. Eh. Donc yango peut-être message oyo na nga napesa na bino babaku. Yo obetisami libaku na message na nga bolimbisi ye po obesani te libaku te osepeli na yango merci beaucoup. Nalingi bino ya trop like vidéo, commenter, partager, aimer. Yo babaku ko première photo ya vidéo na nga kende juste kaka ko s'abonner wana. Esala nga vraiment bien. Merci na bino nyonso nalingi bino ya trop. Tokutani nga na bino à la prochaine.